Très chers amis téléspectateurs du canal Kin Télévision, de partout où vous nous suivez, nazali bongo na réel plaisir ya kokutana lisusu ebele na bino. Nayebi ke canal Kin Télévision ezalaka mpo na bino. Bokomituna pourquoi tozwami awa. Ezali bongo siège ya bainstitution ya République démocratique du Congo. Vous comprenez que nous sommes bel et bien na palais du peuple, esika wapi toye tosolola maye matali République démocratique du Congo, mingi mpenza na niveau ya baentreprise, parce que bose pose baquestion: awa ezalaka bongo parlement, biso toye kosala nini? Toye kaka kosala mosala pour que bino bacongolais de partout ya Congo awa, bino baye bozwami na Congo profond, mais aussi baoyo bozwami na niveau ya diaspora, bososola malamu malamu, boyeba ndenge nini République démocratique du Congo ezali kotambola, mingi mpenza na secteur ya baentreprise publique. Boyebi malamu ete ezali mpe na baentreprise oyo ekenda sango. Lokola mokolo ya lelo tokobeta mpenza masolo na oyo etali bongo Onatra. Onatra oyo ezali entreprise oyo toyebaki biso nyonso tu eforma, epesa misala epai ya bacongolais, mais aussi etombola nkita ya ekolo. Mais est ce que lelo Onatra ezali bongo? Est ce que lelo makambo ezali kotambola malamu? Tala ntina mokolo ya lelo toyei kokutana bongo na mwana mboka Armand Osase, oyo azali bongo président ya intersyndical ya Onatra, oyo nazali kokende epai na ye pour que nameka moke kosolola na ye, tomeka kose concerter, totala nyonso oyo toyei kosolola na ntina ya avancement ya République démocratique du Congo. Nazali korappeler bino ke Fredi Takidi nde azali bongo nsima ya caméra. Bozali kocomprendre ke mosala ezali bongo kosalema kitoko makasi. Armand Osase, mbote na yo, esengo mpo na ngai ya kokutana lisusu na yo. Merci, merci, monsieur le journaliste. Nga mpe nasepeli okuti nga na Assemblée nationale. Voilà. Na bacollaborateur na nga. Namoni ya bacollaborateur na yo. Nayebi ke yo otambolaka pamba te. Ntina na yo awa ezali nini d'abord? Ya liboso, naye na bacollaborateur na nga na koprésenter bango. Na droite na nga, moninga na nga, camarade Théo Kafis, oyo azali vraiment compagnon d'élite. Na gauche na nga, tobengaka ye doyen Mukala. Le doyen. Le doyen. Oyo oyokaka le doyen, doyen ka moko na Onatra oyo aza na verbe. Alors ye, toye na bango parce que toye kosala suivi ya dossier ya Onatra na Assemblée nationale, mpo biso tolingi société na biso toyaka accompagner vision ya chef de l'État. Voilà nde esika okuti biso na Assemblée nationale, mais eleki très bien. Voilà, eleki très bien ndenge outi bongo koloba. Mais société na bino, c'est vrai, ekenda sango. Mokolo ya lelo oyo bacongolais bayoki kosimba nini? Est ce que Onatra eza Onatra oyo bana ya mboka Congo démocratique bayebaka kala? Ya liboso, biso na Onatra tozali na programme d'urgence. Lelo oyo, soki osillonner ville ya Kinshasa, banzela eza lisusu te, embouteillage. Kasi Onatra, biso tolobi tolingi tosilisa embouteillage dans 3 mois. Ah bon? Ekolekela yo. Ah bon? Oui, dans 3 mois. Ya liboso, C'est faisable d'abord? Oui, toza na programme d'urgence. Ntina toza na Assemblée nationale, po toye awa, protocole d'accord oyo tosigna le 11 juillet 2023 na Palais de la Nation. Biso na Onatra toza na plan directeur. Bacollaborateur na nga bakobatisa, bakoyebisa yo. 1, tosomba 28 taxi fluvial. 28? 28. Ekolekela. Oyo kobanda kozwa, omoni na beach Ngobila, 20 ekendaka ntina Maluku, c'est-à-dire bandeko ya Tshangu, 2500 francs, embouteillage ekosila na boulevard. Tozwi sikoyo 8, 5 ebandi kokende Kitambo magasin, 3 ekatisaka Congo nini, Brazzaville. Toza na programme conformément na restriction ya président de la République lors ya sa 13e réunion du Conseil des ministres: chemin de fer ezonga Kinshasa Matadi e na ville de Kinshasa, kolongwa gare centrale jusqu'à l'aéroport, kolongwa gare centrale jusqu'à Kitsuka. Mais embouteillage ekosila. Toza na nyonso, mais tout ezali bloqué. Yango ntina toye na Assemblée nationale. Et puis tolingi tozongisa lisusu trafic fluvial, axe Kisangani, Kasai, Sankuru, Bandundu, programme ya 10 bateau, 20 barge, c'est-à-dire Tolingi todote chaque zone d'exploitation bateau moko na barge. Bumba, Lisala, Mbandaka, Oziax, Kasai, Sancourt. Et dans 3 mois. Mais c'est fini. Mais ndenge voilà. Oloba c'est faisable, tozali komona te. Est ce que Onatra aza na bamoyen ya kofinancer baprojet kitoko oyo peut-être bakinois bakosepela, mais aussi bana ya Congo? L'État aza na niongo na biso ya 207 millions. L'État congolais? Oui, tonégocie na Palais de la Nation. Yango oyo un accord, un protocole d'accord signé au Palais de la Nation. Toyokani awa, IGF mpe azalaka, gouvernement, présidence, biso, sur demande na biso. Mbala ya liboso, biso basyndicat, ndenge omoni biso na bacollaborateur na nga, toyokani ke na 207 millions efinance un achat au moins ya 6 trains et puis tozongisa nzela ya Matadi Kinshasa, baaccident ekozala lisusu na nzela ya mituka te. 2, tosomba 28 taxi fluvial, Maluku 20, kote Braza 3, nzela ya Kitambo 5, to réhabiliter 10 bateaux, 20 barges chaque zone d'exploitation, to retraité 2911 et kofuta au moins 10 payes pour les actifs. Tout toyokana. Mais bon, et dans 3 mois déjà to retraité une partie, deuxième partie tosengi à compte ya 100 millions. Et donc voilà, programme d'urgence oyo même mokolo tata président Tshisekedi ayambaki nga vendredi. Voilà, il faut tosololaki très bien na président et mpona relance ya Onatra. Le président, la chance ke biso bacongolais na ozala complété na doyen Mokolo epe camarade Kafis, ke toza na président oyo azali national. Voilà, avant que na Et donc programme d'urgence et programme directeur, dans 3 mois nzela eza lisusu te. Or avec Onatra, embouteillage esili. Doyen Mokala, oko complété. Voilà, nakozwa doyen Mokala, mais nani nayeba na mobuku vraiment. Ntango bokutani mokonzi ya mboka, c'est vrai, bobetaki masolo ya relance ya Onatra. Est ce que bozaka kobase relance wana na oyo etali transport, bien que eza secteur primordial na bino, mais aussi toyebi ke likambo ya baimpayement lelo, basali ya Onatra bakozala fier ke bazofutama lifuta na bango chaque mois? Ya liboso ezali, natalisaki mokonzi ya mboka impayement ye ndenge nini na régime ya 18 ans, na 2016 jusqu batonga 9 port. Oyebi, Onatra, biso toza kosala ba 20 millions le mois. Baisse drastique de recettes, barrière ebandi de 2016. Bazwi chemin de fer, baye bapesi société privée RSS. Ye société wana nde ezalaki kosala alie place ya na place ya Onatra. Na 2015 basombela Onatra batrain, etambola te jusqu'à lelo. Donc conséquence ya baport privé, c'est parmi badécision oyo ezwamaka. Mais longonya na mwana mboka Jean Pierre Bemba, le vice premier ministre, awuti kokomela, pesi injonction na secrétaire général au transport, bakanga tous les ports clandestins, conséquence ya baport privé. Esalema ndenge nini bato baye koinvestir na République? Non, okoki kotonga port international te sans orespecte mobeko te. Lelo pays ekomi désordre, pourquoi? Parce que non respect ya mibeko. Il faut mibeko ezala. Toza na ordonnance oyo epesi Onatra monopole ya gestion ya baport maritime, parce que eza na de nini, sur le plan sécuritaire et puis sur le plan économique. Je serai complété par doyen. Donc voilà, e nyonso wana tosololaki na tata mokonzi ekolo, le président Tshisekedi. Alingi Onatra makasi et le président ayebi qu'avec Onatra, ville de Kinshasa lelo, soki totie train Kinshasa aéroport, Kinshasa nini nani, Kituka, totie lisusu ya Matete deux, totie nini, nyonso ezali na programme ya awa. C'est ntina toye na Assemblée nationale, parce que awa ezali représentation du peuple. Toyebisa badéputé, bakonzi ya Assemblée nationale, tolobi toza na plan directeur ya kosilisa embouteillage dans 3 mois. Ville de Kinshasa mpe kozonga. Et puis un, l'État koganye mingi en terme ya bafisc. Lelo Onatra kopesa misala mingi na bana mboka. Biso toza na plan directeur, dans 3 mois bana Kinshasa, bacongolais. C'est pourquoi toye na bacollaborateur na nga awa. Toya kotalisa bango baport privé eza ya banani. Nani aboma Onatra? Régime ya 18 ans. Awa toza na Assemblée nationale. Basala yango ndenge mpo baboma yango? Parce que zela na otuna motuna, mikolo ti koleka tomonaki otelemaki makasi, olobi ke balingi bahypothéquer port ya Matadi. Eza bafrançais moko bayaki, soki mpe basomba déjà baespace wana, baluwa likambo yango. Esuka ndenge nini? Ekenda ndenge nini? Amosa sofanda bouche be, olobelaka yango. Te, likambo wana tozalaka présent, ayambaka biso dans une réunion tripartite. Et d'ailleurs, moto aza kokamba banégociation, ndenge toza biso topesaka bapréalable, jamais tokoki kondima te une partie ya port na biso baprivé bazwa yango au détriment ya Onatra. Chef de l'État yamba biso, c'est toujours bacollaborateur. Oui, na équipe totalisaki président, tolobi non, Onatra biso bango bakozwa, mais à contrepartie Onatra kogagner nini? Ezala te ndenge contrat ya RSS, bazwaka chemin de fer na batongi baport privé. Onatra azalaka actionnaire ya du l'État, face à toujours actionnaire majoritaire, parce que mokolo Onatra nde moko l'État. Voilà pourquoi mwana mboka, le vice premier ministre Jean-Pierre Bemba, attaque ministre des Transports, ye moto aza kokamba. E biso bapréalable na biso tout ezali, je serai complété par les amis. Tolâche te parce que tolingi société. Mais yango omoni biso toye na Assemblée nationale. Soki omoni biso totiki gouvernement, toye na parlement, c'est parce que toye kopesa bayeba koreprésenter biso na deux chambres, to tolatangisa bango ke na ville de Kinshasa avec Onatra, embouteillage esili. Deux, comment protéger le port, comment kozongisa chemin de fer. On a créé 17 provinces, représentées dans les 17 provinces sur les 26. Donc, le programme d'action chef de l'État, il y a 145 territoires, ça l'ONATRA koleka te. Voilà pourquoi tu es une Assemblée nationale. Voilà, bino bozali wana, bitumba oyo bobandi yango lelo te na Démocratique du Congo. Amo ça c'est kombo ekenda na intersyndical na mobimba. Toyebi bitumba na bino ezalaka nini. Boluki bien, bolukaka toujours bien-être ya bayimboka, surtout mpenza ya basali ya Onatra. Mais lelo oyo okoki komilobela nini? Bazali, ozali kosubir bapression te vis-à-vis ya badongolo miso ya Congo, baye balingaka Congo te? Parce que otangi awa mingimingi régime ya 18 ans nde babomaki entreprise na bino. Est ce que bandeko wana bazali kotika wa à l'aise osala mosala na yo ndenge esengeli na Ya vision ya liboso, Congo? Le plus mauvais régime eza régime ya 18 ans. Oyebi, ntango bayini misato ya réforme ya baentreprise, eyalaki façon na bango ya kocréer baentreprise privé au sein ya baentreprise publique mpo bacontrôle économie. Mais ntango président Tshisekedi alobaka ke mboka ekufa, il avait raison, ndeko. Comment une grande entreprise Onatra eza kosala 20 millions par mois, lelo société ezosala 2 millions 600, si pas 2 millions 200? Tala perte. Deux, biso, quelle que soit pression, mais toza na nationaliste na mutu ya mboka. Soki président Tshisekedi azalaki nationaliste te, nde tolingi tobanga. Nzambe merci mpo atiela biso nationaliste. Eza lisusu te ndenge régime ya bango bazalaki odénonce, lobi baye baappréhender yo. Mais biso todénonsaka te. Oza ministre na gouvernement nommé par le président Tshisekedi, soki osali mabe, tokotelemela yo. Voilà ntina na équipe na nga tosibisaka pression politique, mais avec Nzambe comme tozali, bakokoka biso te. Comparativement Onatra ya lobi, olobi ke ya lelo amélioration mpe ezali, parce que le président de la République azobimisa mwa bwania na ye, azotia na kati ya entreprise na bino. Tokoyeba Onatra, toyebaki batrain ya malonga, bato bakouta Matadi bakokoma Kinshasa. Mais régime mpe ya Mobutu esalaki quand même mosala. Mobutu, jour akolongwa Kinshasa, c'est bilan nazopesa. Maréchal atiki biso na 37 bateau. 37. 37, 8 train. Mokolo maréchal Mzee azwi pouvoir, jour akufi, Mzee atiki biso na 22 bateau, 5 train. Jour mwana mboka Félix Tshisekedi, le président actuel, akosala remise et reprise na l'ancien président Kabila, zéro bateau, zéro train. Bozalaki so na bato te? Rien, bateau, ata bateau, tout. Mais balobi boza baacteur majeur. Non, régime ya 18 ans bazalaki na système oyo babenga yango ya destruction. Mais nazo, Mobutu atiki biso 37 bateau. Bendis ezalaki nini? Oui, Kabila, Kabila apesi nani, asali remise reprise na président Tshisekedi, zéro bateau, zéro train. Quel bilan? Deux, balibéraliser zone même secteur clé oyo ezali na caractère vraiment ya sécurité du pays. Onatra baye batongi 9 port, bazwi rail, bapesi privé kote oyo balibéraliser basonas. Régie des eaux, koloba kutu te. Toutes, presque toutes les sociétés, bilan, les plus mauvais régimes, le président abandi nde sikoyo. Eloko nasepelaka na ye, tosengi ayamba, ayambaka biso. Ah Ngai bon, président, sans problème. Non, nga président, nga napimeli yango audience te. Et puis ayoka, c'est ça être le chef d'État. Parce que l'ami personnel du chef de l'État, c'est le peuple. C'est pourquoi biso moni Le biso président n'a pas d'amis. Non, non, ami personnel ya président aza te. Il est nationaliste, ami personnel na ye, c'est le peuple. Ce qui passe que je suis l'ami du président, nasololaka na ye, non. L'ami, moto apesaka président mandat, c'est nous, peuple. C'est pourquoi président Tshisekedi ayokela biso. Au souci na ye, on a tiré tambola. Embouteillage na 3 mois. Bana Kinshasa ba Congolais. Est-ce bakoyokela bino nanu? Mais tosengi 207 millions mbongo na biso bapesa Qui va biso. gérer ces fonds? Non, mais biso toza na bamandataire bazali, alors IGF azali. D'abord okomeka koyiba yango ndenge nini? Biso moko syndicat, biso à tout moment soki tomoni mbilinga mbilinga, tokende epa Gilles Alingeti. Et Ah, bino moko bokenda déjà boko dénoncer. Voilà, donc le reste baninga bakokomplete nga, okoyeba. Doyen Mukala ekamani kafisa. Merci beaucoup. Doyen Mukala, mbiaka na kati ya Onatra. Masolo intersyndical tomonaka yo tout le temps pembeni ya Armand Osase. Lelo oyo, êtes-vous fier que Onatra na yo oyo obundelaka, oyo opesa bolenge mpe bompaka na mayele na yo ezali kotambola malamu? Bon, espoir ezali. Renaissance ezomonana, Onatra ezotomboma. Malgré les signes apparents, bato bazokanisa kaza faible, mais Onatra ezobota. Nini eza faible Onatra? Non, ba na mosika, so moto aza mosika amona Onatra ya faible, mais je vous assure, Onatra ezotombwama. Soki lelo misala esalami ya minene na kati Onatra. Tel que nini? Okuta soki na port ya Matadi batongi bake ya sika. Depuis le Congo esalama, depuis Flamand akenda, c'est la première fois batongi bake deux nouveaux quais. Quai numéro 1, quai numéro 2, lelo masuwa mpe ebandi kosala. Na nsima nango babuki, bazobuka, bazosala déjà parc ya sika, parc conteneur ya sika, ekozala na baengin nango. Donc ozomona ke Onatra ezotombama. Bon, oyebi eloko ya butu ya parmi bacause ya faiblesse Onatra eza atangi makambo deuxième enfin régime passé ezalaki, tobosana eloko moko. Ntango Flamand asali compagnie ya transport multimodal Onatra, kote oyo na ngambu kuna asali SNCC, mosala nango ezali nini? Transport ya minerai produit na Katanga. Transport ya minerai, première mauvaise décision, balongola minerai relation na voie nationale te. Moyen elungwa na Katanga ekita na port Franki eza te. Oyo elungwa port Franki ya Kinshasa ekende na Matadi mpe ekende na mokili ya Poto eza te. Bakomisa lelo bato kumisaka nayoka même certains politiciens bazokumisa biso nde badioko. Lubumbashi ekufa lelo, soki otali banzela ezokufa malgré befort ezosalama. Mpo na nini? Des milliers, des milliers de camions ezomema baminerai, ezobima yango na nzela bapaya oyo place oyo ezali ke non, Gécamines na produire, SNCC azwi aye apesi Onatra, Onatra ekambi. Lelo bozala plein de relance ezali wana. Justement, voilà pourquoi compagnie nyonso fo ezala mwa bato ya mayele, bato ya bwani esalama. Otali obi o toperdre le trafic oyo, tosala nini? Parce que objet social entreprise ezalaki d'abord transport. Transport d'abord, transport ezalaki transport par route, transport par voie fluviale na nzela mai, transport par train. O transport par voie fluviale omema zuni minerai ya su te. Boza so ya masuwa te? Masuwa ezali, masuwa ezali, masuwa ekufaki, balelo bazo réparer masuwa yango. Nomoni ya plan d'urgence, balobi il y aura de réparation, ba réparation de 10 bateaux, 20 barges. Mpona nini? Pour que trafic ezonga ndenge ezali kala. Okoki kote mopanzi oyo. Culture wana bacongolais bakoadopte ngo ndenge nini? Mpo bato bayebi kaka mpo alongwa Masina aya centre ville fo amata bus. Yo ozoyebisa ye sikoyo lelo banda omata masuwa, bamesure de garde nini botie pour ke bamasuwa wana ebanda otyola? Te, limbisa, bato bamesanaka na train. Wana kala. Bato bamesana koya na train na Kinshasa, bato ya Tshangu bamesana koya na train. Mais lelo bagénération lelo eza bongo te. Limbisa, so train elungwe Tshangu, euti aéroport, ekiti na ville, c'est-à-dire ville etondi. Donc train ekozwa à peu près de 100 bus. Train moko soki esalema ezwi 100 bus, oyo nombre ya bato ekokota dans 100 bus, donc baye na train moko bato nyonso wana. Soki esali 2, 3 tours, ça veut dire que embouteillage ezalaka te. Bien sûr bamituka ezalaki ya mike. Alors le malheur, c'est lequel? Le Congolais, biso moko bacongolais toza conscient te. Yo moko otelemi, ozotonga ndako likolo ya rail. Je vais aller même trop loin. Il y a même un ancien gouverneur de la ville de Kinshasa. Azwa, azwa wenze atya likolo na rail. Ntango babomi nzambe ya monene, bazwi wenze na ye kotya likolo ya rail. Soki na 24 okuta wenze eza likolo ya rail. Même na Wileri. Okuta Wileri. Na une salle polyvalente, salle de fête polyvalente, babenga salle de fête polyvalente, eza likolo ya rail. Bato batongaka brique likolo ya rail. C'est-à-dire, même les Congolais, biso bo population, toyebi ko s'approprier bien de l'État te. Kobomba yango toyebi yango te. Donc, conséquence ezali faut korédiquer bato. Voilà pourquoi otuni motuna, est-ce que les gens, non, bato bakomona facilité. Ntango très so très eza te, yango bato bakende koluka biso. Yango omona soki okomi na gare centrale, tala bato ebele. Mais soki ezali bazalaka na idée ke awa train telemaka tokomona yango mpe avec espoir tomati tokei. Mais soki ezalaka su te, train urbain ezali, esalaka train urbain ekende. Mais résultat nango ezali? Non, train urbain ezali koévacue bato kobanda awa Kinshasa soki ti na gare ya Matete. Kala ezali train ezokende ti Kasangulu, train ezokende ti aéroport, train ezokende jusqu'au Gare Grèce kuna naketamba. Mais c'est ok, même des grandes autorités de ce pays, bahonorable mosusu batonga likolo mpe ya rail po train eleka, ekende soki etambo ekomi problème. Donc misala ezosalama. Voilà pourquoi je dirais même soki non, notre est en train de renaître de ses cendres. Donc misala ezosalama ya kitoko. Un jour okoya, tokotambola no ofilme, okomona ke non, ya solo mambo bato balobi eza mama solo. Voilà, avec beaucoup na bino mokonzi ya mboka, boza mpena rassurant ke maye nyonso bozali koyebisa ye lokola ye premier Congolais, bakotia yango na misala pour ke relance ya Onatra wana ezala effective? Ah, yoka, tokoki kotambola na Congo Central, tosali marche, totamboli aussi, tozongi na Kinshasa, message boya atuli. Mais bon, ngai nakanisi masolo eza kitoko, mais qu'est ce que fait que bino botoboya mpo nini? C'est pas régime oyo eleki, oti oleka. Bon, batonga baport, batonga te. Tomona ministre ya portefeuille aye, abengi biso na réunion, azolela ma miso, ozotanga ye: "J'ai tout fait, nasali nyonso, mais nakoki te. Bakabeli bino kaka 10 % kutu na mawa, mais baport ekei, bakotonga baport, bino borate na bino marché." Azo ministre azolela: "Bino asali badécision euti na likolo." Ministre ya portefeuille azwi décision euti na likolo. Ministre azolela, ministre ya portefeuille ya biso azolela, mai na miso, azolela. Mais lelo mpe bakorouler bino mpe bongo? Non, voilà pourquoi différence ezali. Omoni, dans la vie, hein, faut qu'on reconnaître mpe moto na bien fait na ye, moto mpe na barelation na ye, moto mpe na courage na ye. Nous reconnaissons, naza mokolo na mokolo lelo parmi bamikolo nanga mosusu bazali, mais naza mokolo na bato. Kaka babengo doyen. Ouais, na mokolo bato ebele, mais faut reconnaître le leadership ya président Armand. Donc na ndenge tozotambola, na ndenge toforme trio oyo nayebi yo na équipe de carré, son pré carré, nayebi yo ke misala malamu ezobima. Et place tozokende, nous avons les résultats. Le chef de l'État, kobanda chef de l'État, koleka na koleka na madame la première ministre, bien sûr mama, tozozela oyo yamba biso mpo toconfirme bamakambo. Objectif ezozalaka nini ntango? Objectif ezali relance ya entreprise, relance entreprise wana déjà eloko mosusu te, relance. Mosusu bakoloba bino bozokende kokutana bango, peut-être mwa lochocho oyo bimo mwa. Chaque fois tokutana na bakonzi ya mboka, solution emonaka na kati ya entreprise. Résultat yango nde monana. Emonanaka directement. Tozwa 6 pays elandana, tozwa 6 millions, tozwa 6 milliards de francs congolais, tozwa. Donc na biloko ebele, même ti lelo toso tokei dernièrement, tokutani na chef de l'État, tozwaki babenga toro toro, oyoka solo wana o toro toro, quatre pays bapesi nano de toro toro. Toro toro deux, le même jour tokutana na feu Chérubin Okenge. Nzambe place azali, Nzambe abatela ye. Mais ça a été un héros aussi qui a contribué sous la conduite du chef de l'État, l'actuel chef de l'État. Babeta biso pendant le même jour, bafuti deux pays et puis 7 mois durant avant bokoma le 28, bafuti bino mbongo salaire. Bato nata babosana d'impayement, babosana kolela. Donc nyonso wana, ce sont les efforts nabi tokendeke pamba te. Les fruits sont là. Amoi kozala motema mabe, po mitema mabe okozanga te. Moto Satan, Satan asala mosala na ye. Satan ngo mosala na ye kos'opposer de aux autres, ata ndenge nini ozos'opposer kaka, ata balongi. Donc ochange Satan te, osaleleli ya Satan. Donc moto ndenge wana, ata bosali nyonso, akochangeaka na ye te. Mais les résultats Batravailleur basali esika bazali, bango moko baza conscient que équipe wana, l'équipe nationale ezosala mosala kitoko. Bomibenge équipe nationale? Biso l'équipe nationale. Que pensez-vous na nouveau leadership ya Jean-Pierre Bemba Leroy, ministre du Transport? Oh, mais celui-là, c'est un véritable nationaliste. Après le chef de l'État, il faut qu'on te Jean-Pierre Bemba. Il faut qu'on te ba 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 Doudou Fomba. Il faut qu'on te ba Jean-Lucien Moussa. Ce sont des gens qui sont contents na bango, vous sentez en eux quelque chose qui bouge, que bato baza na posa makambo echange. Vous savez, mutu kola Jean-Pierre Bemba, mayele evandi. Azoloba, azoyebisa bino makambo na papier te. Akomi yango te. Ezowuta na mutu, donc boye discuter boye. Et il connaît badossier nyonso, on dirait se préparaka déjà avant kota na réunion. Et quand vous arrivez à la fin de compte, ekotelemi. Et puis soki oza na midie malamu, ayoki yo. Soki oza na midie makanisa bien, atelele, vous avez raison. Tala, napesa exemple. Na contrat oyo tunaki wana, toke toyokani, tosigne PV. Ntango PV ye, moninga bato batina bakende kosala PV, baye batie makambo mosusu. Quand totomboli mosapi, "Excellence, mais makambo oyo kuna eza yango te." "Attends, monsieur là, pourquoi tu as écrit ça? Ce n'est pas ce qu'on s'était dit." "Moi, je sais, ils ont raison, mais moi, j'ai ça en tête, j'ai ça en tête. Ce n'est pas ça ce que tu as écrit." Vous comprenez? Donc ça veut dire quelqu'un où azolanda dossier point par point. Il est intelligent et puis avec son leadership, je crois que le secteur du transport dans notre pays va se relever. Et en premier plan, eza Onatra, parce que chaque jour, on nous dit, chaque jour na réunion conseil des ministres, lidoso lisolo Onatra ezangaka te. Badécision chaque jour ezwamaka en faveur de Onatra. Voilà, merci beaucoup. Je crois que otala bandeko nyonso balandi biso, mingi mpenza basali ya Onatra, os'adresse na bango parce que oza doyen. Bandeko, c'est vrai que eza mwa mpasi to na difficulté, salaire ezoya te. Donc epesi bino mpasi na motema, okanisa ata mosusu ke balobeli na bino bazosala te. Tozosala deux toro toro kala mingi te. Et puis wana kaka te, toro toro mibale lisusu bakozwa susu deux pays au même moment. Kala mingi te bakozwa. Bato ya mitema mabe, boki mpe bango te. Bino botala travailleur, mosala na ye nini? Azwa lifuta. Les autres considérations eza mama lokuta. Botika bato kolanda mama to lokuta te. Moto amemela bino rien, je dis bien rien, akomema eloko moko te, parce que ye moko mpe azali, mutu na ye ezali zéro. Donc bolandaka bato ya ndenge wana te. Bolanda bato oyo bakomemela bino quelque chose, bakoaider ensemble. Tobesana, yo obesanaka, oza journaliste, obesana na mpe bacercueil etondi lobi ntongo etali cercueil mpona kobengana ba DG na comité de gestion. Cercueil esili so bato baleli. Mais nous avons compris une chose, bandeko: kobengana DG eza solution te, mpo moto akoya na nsima akouta na mbongo na libota na ye te, boya kotia na compagnie. Tomoni ke mpo na biso solution efo euta wapi? Na gouvernement, parce que barecette na biso lokola changer stratégie. Donc tochange stratégie, tochange. C'est ça être un leader. Un leader atali face à cette situation, vous apportez comme solution. Solution eza nini? Bon, boke grève. Bon, so osali grève et après il y a pas d'argent, bon, vous êtes ozongi mpe kaka mosala. Bon, ozonga kaka mosala. Bon, ozolanga retard. Mais si oyo te, non, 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 oyo eza batina moko te. Toke pa l'état, l'état pesa biso mbongo. Mosala tozosala yango wana, l'état akopesa biso mbongo, akopesa mbongo. D'ailleurs, pour de votre information, bafinance déjà baconstruction ya bapéniche. Donc bientôt babaleinière ekotambolaka susu te. Bakolo baleinière, nazoyebisa bino déjà, boya contacter direction générale na Onatra, bokende batongela bino masuwa sika, bapéniche, parce que babaleinière ya mabaya wana na mai ya bu pia boza na moratoire. Bakonzi ya mboka basi apesi d'ici peu. Donc cela veut dire, tala susu activité ekobota lisusu na kati ya compagnie, ekokotisa so mbongo. Donc voilà pourquoi tozobisaka basale, bosala équipe na bino confiance, bolanda bilobela te, mais soyez certain que l'avenir est bon et il sera meilleur. Toza na ntango ya pasi, eza lokola mwasi aza na zemi, mais soki aboti, abosanaka pasi wana, akomi na esengo. Nde toza na phase wana, Onatra ezobotama. Bokoyamba mwana ya sika. Tokoyamba mwana ya sika. Merci, doyen. Merci. Très bien dit. Voilà, Ndeko Kafis. Oui, papa journaliste. Où en sommes-nous avec projet ya relance ya entreprise na bino Onatra? En tout cas, ndeko, ezali motuna ya kitoko mingi koleka, pamba te depuis avènement ya mwana mboka Armand Osase, président ya intersyndical ya Onatra, Abengaki biso, atali baye bakoki ko accompagner vision na ye pour que to relancer Onatra, to accompagner l'employeur qui est la direction générale na conseil d'administration et aussi l'État congolais oyo azali actionnaire unique ya société wana pour que makambo ebonga, totika makambo ya cercueil, tokende na logique, qu'est-ce qui ne va pas et quels sont les thérapeutiques oyo tokoki kosalaka de façon que société ebonga. Yango wana depuis 2019 tosalaka ba émission, toyebani na sphère wana médiatique jusqu'à mpona koluka Onatra etombwa, parce que soki Onatra eremettre, exode rural ekosalama esu te. Kinshasa ekotonda biloko ya kolia, pasi ya sociale ya bacongolais ekozala su te na Kinshasa, pasi ya bacongolais kolata na bango, kolia na bango, mungwa na bango, savon na bango na intérieur ya pays ekozala lisusu te. C'est pourquoi tozali kotalisa baye bazali kokamba mboka na nzela ya gouvernement ke soki bozwi makanisi na bino nyonso, bolatisi yango, botia yango na Onatra, problème moko songolo mpakala ekozala te, parce que Onatra azali na 17 provinces sur les 26. Alors réseau Onatra à travers pays, ndenge Belge atikaki yango, biso na mayele na biso ya mabe tobebisi yango. Biso mo bacongolais, doyen awuti akoloba yango, mabe na biso bacongolais. Omoni mpena rai yango, ozwi salle de fête, otie na moto oyo abengi gouverneur, alingi abongisa ville. Ndeko doyen olobi train urbain ezosala, yo olobi mais solution ya kosilisa embouteillage eza te. Vous savez pourquoi? Si dans une ville déjà vous comptez 5 millions d'habitants, mais esengeli na bino kozala na 4 modes ya transport. Soki ozaka na mode moko oyo ezali kaka nzela ya balabala oyo mituka, c'est pourquoi tomona makambo oyo nyonso. Na bavile kutu ya mike. Bavile kutu ya mike. Sikoyo ozwa ville oyo ya Kinshasa, donc mpona koéradiquer embouteillage, ce n'est pas kozwa bato ya service national koya bango na nzela, excusez moi botala kaka Onatra. Mpona kobongisa banzela, tokende na mode de transport ferroviaire. Ozwi moto, bato na gare centrale mpo bakende Tshangu na aéroport ya Njili, ozwi gare centrale bakende Kitambo ti Carigrès, ezalaki ndenge wana. Ozomona, alors mbongo esengeli ebima wapi? Ebima na gouvernement. Sikoyo ebima na gouvernement, ya un fonds, ya un fonds minier oyo babengi fonds Sicomines, oyo ezali mpona réhabilitation ya banzela à travers le pays. Mais soki gouvernement, mama première ministre atali, alobi te la voie ferrée, c'est une route par excellence, tozwa mbongo to réhabiliter chemin de fer na kati ya ville de Kinshasa, tosombi batrain ya kitoko, parce que ya l'argent na kati ya mbongo wana, fond wana ya l'argent. Tolandaka ndenge gouvernement agéraka, ya l'argent, beaucoup d'argent d'ailleurs. Batia yango, okomona ke Kinshasa ekokoma calme du côté transport. Dans 3 mois pour Eza mokie te, eza mokie te, c'est tout à fait normal, parce que plan d'urgence ezali déjà élaboré. Donc nous ne pouvons pas venir dire des choses ici sans que biso moko tozala basoubassement. Il y a eu des travaux na niveau ya Palais de la Nation, on a fait une semaine ya batravaux, comment relancer l'Onatra. Soki bazwi barésolution wana nyonso, batia yango na mesa, babi nous attaquons l'Onatra, yeba ke solution ekozwama à quasi totalité ya problème bacongolais, rien qu'avec l'Onatra, parce que l'Onatra ye nde atombolaki, olobaki yango na début, nkita ya mboka. Comment société oyo ezotombola nkita ya mboka, bobeta ye kara, boboma ye? Yango omoni biso tomilata, tolobi te esengeli komba oyo ekende ntina suka. Tokoloba, tokoloba ndenge bakongole balobaka ti bakoyoka mpe ti bakosalela yango. Chance na biso ezali ke lelo oyo tokutana avec un président de la République, chef de l'État, qui a la bonne volonté ya kobongisa makambo. Azoyituna biso, toza koyebisa ye mpe aza kosepela mpe apepesa baorientation. Donc nous pensons que avec madame la première ministre, chef du gouvernement, vice-premier ministre Jean-Pierre Mbemba, ministre ya finance na ya portefeuille. Bango nyonso baza kotala likambo Onatra malamu malamu. Dernièrement, tozali mpe na réunion epai ya vice premier ministre, ministre mpe ya budget aparticipaki na, ministre d'État, ministre de budget aparticipaki na réunion wana. Asepelaki, abi: "Non, non, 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 j'ai appris beaucoup de choses ici dans cette réunion." Bazo kosala makambo yango, omoni ke mbongo ebimi pour que Bacongolais balela lisusu te. Lorsque baparticulier baza kosala babaleinière en bois, bato baza kokufa, naufrage ya kosalema, bato bakokufa. Chef de l'État: "Non, non, non, il faut que nous rentrons Onatra." Onatra aujourd'hui, mbongo ebimi, toza koconstruire babaleinière métallique oyo babengaka bapéniche, oyo kozala ke na bainfluent tusi eza kokota kolongola biloko oyo ekangama ye kuna, eza kobima tie ya na kati ya Kinshasa, pour que Congolais asila na kolia bien. Donc koma na biso ya relance ya Onatra ezali mpona kobengana ba DG te, ezali mpona kobengana bango basali boye te. Biso tozokende vers le gouvernement qui est notre partenaire po totalisa ye ke mpo Congo ebonga, voici ce que vous pouvez faire à travers l'Onatra. Nde okomona nkitambo ekosala nini, ekomata lisusu. Sentez-vous que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, aza mingi na ngambo na bino? En tout cas, avec tout ce que bosala lokwa combat. À 90%, aza na ngambo na biso. Parce que s'il y a un président qui écoute, qui vous écoute, c'est déjà bon. Camarade, ça nous a été vraiment très bon na motema. Toke koloba non dans une marche na Matadi pour un projet à gouvernement qui a déjà signé depuis 2 ans et etikali kaka bamatérialiser yango, mais tolobi non, non, non. Le président nous appelle, ayoki biso, abi: "Non, les syndicalistes ont raison." Et puis alobi ke bravo aux syndicalistes, soki bolobaki non te, nalingai nayeba te. Et puis il y a encore un autre contrat. Alors c'est le moment d'associer les syndicalistes, hein, ba ressortir aussi les faiblesses ya bacontrat wana, mpo bayeba soki eza dans le bon ou pas. Et ntango ye ayoki biso, andimi, alobi ke aujourd'hui, na monde actuel, eza monde ya baaffaire. Na cadre mpe ya relance, on peut s'associer, on peut travailler avec un partenaire privé, mais il faut ezala dans un domaine ya partenariat gagnant, hein? Gagnant, aller. Bosantili oyo balekela bino na esprit ya bapartenaire? Bon, bazolekela biso na esprit parce que Congolais aza kaka motema mabe. Bapréalable esili nanu te, Bacongolais mosusu baapousse. Bon, omona, dans ce sens là yango biso oyebi ke il faut bapréalable biso ekoka, toyeba ke biso tokozwa mbongo, bango mpe bakozwa mbongo. C'est comme ça. Eza te ke bolekela biso pour ke lobi tolela ke oyo biso tosalaki, tose retrouve te. C'est pas bon, ce n'est pas ça le combat oyo koyo mobali ayaki nango na 2019. Oyo tokocontinue nango ezali ke peuple congolais oyo azali na Onatra, d'abord Onatra baagent bazala bénéficiaire et aussi à travers, parce que ndeko, nazobisa yo, biso Bacongolais tobotaka ebele. Tala nombre ya baagent Onatra bazali, tala nombre ya bapensionnaire Onatra bazali à travers les 17 provinces. Soki lelo babongisi condition ya Onatra et que Onatra lelo bazofuta ye malamu, yeba ke l'État akorécupere mbongo lisusu na baTVA, mpo tokokota baalimentation nyonso oyo batie. So okoti na alimentation, ofuti mbongo na yo, ya aussi un TVA dedans. Voilà. Ok, talaka soki awa na kati Kinshasa, soki kaka bafuti oyo na kati 2 mois. En plus mpe impact ya social ekozala vraiment. Yakosakana te. Donc du côté social, il y a l'Onatra, du côté même sécurité, il y a l'Onatra, parce que l'Onatra aza na frontière des ports. Donc on ne peut pas donner des ports au privé parce que sécurité kuna, nous avons des ports privés ici sur les befs maritimes na Congo central. Tuna bato ya sécurité soki bazalaka na accès. Na Matadi même. Tuna so bazalaka na accès kuna. Non, alors tout ce qui entre là, toyebi te. Donc l'Onatra asimba économie ya mboka, asimba sécurité ya mboka, asimba social ya mboka. C'est pourquoi toye awa na ndako oyo ya Palais du Peuple, ke population oyo, peuple oyo aza na kati ya Onatra na peuple oyo abikelaka nsima ya Onatra, oyo babengi Congolais, esengeli bino bareprésentant na bango botala likambo ya Onatra de façon que gouvernement a matérialisé volonté oyo aza nango sikoyo à travers le président de la République, à travers madame la première ministre, à travers batutelle na biso, ministère ya transport na portefeuille, et aussi l'argentin du pays qui est ministre Fwamba. Ok, volonté wana ya finance, volonté wana se manifester mpe se matérialiser wana, Onatra ebongi nango, tosilisi komba na biso. Voilà, na une minute, otala bandeko nyonso balandi biso, os'adresse quand même na bango. Bandeko baza kolanda biso, d'abord bandeko ya Onatra, boyebi yango très bien ke Le mal était tellement profond na niveau ya gouvernement, na niveau ya Onatra mpe biso mpe bacongolais tosali mabe mingi na kati ya Onatra. Mais sikawa komba na biso ezali komba ya koluka le voies et moyens, bakonzi oyo batali société wana, que ça soit na nzela ya employeur, que ça soit na nzela ya gouvernement, bakoka kocomprendre likambo ya Onatra, batombola nkita ya mboka à travers l'Onatra. Donc oyo nyonso kokende à l'encontre, n'est-ce pas, ya lutte oyo tozali kosala mpona kotombola Onatra, il n'est pas le bienvenu parmi nous. Soki songi songi eza koya, loba non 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 non, bokende kuna, bolanda bango, tobongisa société na biso. Querelle, division ezalaka na baconséquence tellement ebele. Baye baza komema biso basolution, bango wana bosaligne derrière bango, bokende bobongisa société na biso, ekozala malamu mingi, biso nyonso tokosepela. Natondi bino bipai bino bozali. Merci mingi, président Armand Osase. Je crois que tokomi mpenza kokende na suka, mais bandeko balandi biso de partout en intérieur ya mboka, mais ebele mpe kuna. Nga moko naza même na baparent oyo basalaka na Onatra na ngambo ya ville ya Boma, baimpayement mpe kuna. Est ce que bozotala ntango bino bozobunda, bozobundaka, lutte na bino eza mpona Kinshasa to mpo e atteindre ti intérieur ya ekolo? Ya liboso, depuis tobandi kobunda, bambongo nyonso toyaka, nga na ekipe na nga, biso toza bato ya liboso oyo bafuta bato mpe de paye le même jour. E torassurer bango ke toro toro ezoya, de paye na bino. Samedi tozalaki na réunion na bacollaborateur na nga na ministre de Finance, toyokanaki na date oyo bazofuta bino. Oui. Oui, tobombi parce que bandoki baza ebele. Oui, bandoki, surtout bato baza na verbe facile te, baza ebele. Donc de Banana à Kisangani, bozala calme, de paye na bino eza déjà mina, bapassionné bakozwa. Donc bano na terrain, turu turu, boyebi kaka, boyebi mingi. Balobaka soki eye bakata biso maboko, bakata bango maboko te. Donc bolanda bango te, c'est normal balobaka ekoya te. Bato bazobundisa bino bazaka à l'intérieur epai na bino. Oui, mingi mosusu balobaka ekoya te, ekoya te d'après ye, parce que verbe eza te, parce que kuna baloba lingala te, kuna eza baloba français. Donc balonayebisi bino, de paye ezoya. Preuve, bomonaki na image, ministre de Finance ayambaki nga na bacollaborateur samedi. Toute une réunion ya makasi et puis ya bien, tobimaki na victoire. Date oyo ezofutama, biso toyebi. Ministre aza na Kisangani na mokonzi ya mboka, azokende kala mingi te, kala mingi te tokobeta meeting mpona kosola na baagent. Oza invité spécial. Donc toro toro ezoya mpe yango baobenga yango toro toro e tozwa yango sufaci we toro toro. Donc mpe na bino toro toro ezali rassuré, bokozwa yango. Merci. Voilà, balandi biso, toro toro ezoya. Tokolinga mpenza tozala na tozala na centre événement, parce que Onatra eza entreprise, ndenge na otoki koloba, eza oyo mpenza etombola nkita ya ekolo. Pourquoi pas lelo ebonga ezonga ndenge yango ezalaki na bastandard wana? Amosa, sokotala caméra, os'adresse na bandeko nyonso balandi biso. Très bien. Bano na train, souci na biso, bomoni biso toza devant Assemblée nationale, toye kosenga appui ya Assemblée nationale, bafuta biso 207 millions na biso, tozongisa 10 bateau 20 bar chaque zone d'exploitation, batravailleur Onatra ezonga, batrain kolongwa gare centrale aéroport, kolongwa gare centrale Matete, kolongwa gare centrale jusqu'à Kitambo Kitsuka. Biso toza na souci 28 taxi, taxi fluvial 20 vers Maluku, ozokende Tshangu, omatika, ofuti 2000, oke na yo 5 Kitambo et puis 3 Brazzaville. Biso tozali syndicat de participation parce que Onatra eza ya biso. Souci na biso eza Onatra etambola. Yango omoni politique na biso ezali ya koya vers les décideurs, parce que mokolo société nde l'État. Tochange forme, lelo toye na Assemblée nationale, eleki bien. Toro toro ezoya et puis tozwa mbongo ya rena, tosengi 100 millions. Merci. Voilà, je crois que l'État congolais ekoyoka mbela ya intersyndical ya Onatra oyo mpenza bamipesa corps et âme mpona kobundela basali nyonso ya Onatra sans intérêt, mais bango bazali na ngambo ya basali. Voilà, oyo ezali souci na bango, bazali kotambola na yango, bazali mpe kokumbela masolo elongo na Jean-Pierre Bemba Gombo oyo nkoi mobali bazali kobunda elongo na basali nyonso ya Onatra. Question ya kopesa makasi na entreprise wana, pourquoi pas social ya baimboka ezala cheval de bataille na bango, ndenge mpe ezali bongo cheval de bataille ya tata mokonzi ya mboka, parce que bango balobaki le peuple d'abord. Biso tozali wana au centre ya baévénement, tozali kotalela yango. Soki bolandaki biso, bosepelaki, bopesa merci na Fredi Takidi, bopesa merci na Fredi Takidi. Bolandi biso, bokomela biso kaka ndenge tomesana kosala. Tokokutana soki esengi mpe tokutana lisusu, tokokutana na bandeko pour que tobeta masolo ya mboka, mingi mpenza entreprise na biso Onatra. Kimia, nkolo ya mabuta na bino.